toza na rond-point ngaba embouteillage eleki makasi moya kotambola eza te moya kozonga nsima eza te moya kokende liboso eza te tomati likolo ya remorque mpo totala sikoyo evenema ndenge ezoleka. Donc 2024 oyo eza somo nanu tomona embouteillage ya boye te toyebi te soki ti 2030 tokotambola na mboka oyo. Donc de grand embouteillage oyo tolukela yango kombo ti tokoma 2030 toyebi te na Kinshasa soki tokotambola. Donc bato bazoteka pembe na nzela baklia baye kosomba circulation ekomi pasi bamoto mituka donc toza bloqué embouteillage na ya bato na ya bamoto na ya mituka donc tokangami place moko awa kutu soko tali étouffement eleki makasi motara sanzi pona étouffement motara sanzi pona étouffement atala ngaku tunauto pesa yema ya sopela na motu donc somo awa donc moyen ezate somo tala bino moko botala tala degré mutu azotambola likolo ya mutu donc awa eza somo donc soki otali kuna omona ke mutu likolo ya mutu nyonso oyo eza mpona nini bafeti moko ezangi ntina ezangi mutu na makolo oyo ezokomisa vie difficile mpona koluka kosepela bato bakomi konyokwama lisusu leta atala makambo oyo eza makambo mosusu esengeli leta atelema apekisa na mboka na biso po oyo eza lisusu normal te bafeti oyo toyebi ke soki batieli yango rigueur biloko ekolongwa bato bazosouffrir nanu bakomi lisusu kosouffrir de plus en plus boluka solution mpona bambouteillage oyo na mboka oyo bambouteillage ezalaka mais oyo ya 2024 eza significatif elakisi ke population ese multiplier lisusu alors faut koluka lolenge nini oyo esengeli koregle baproblème oyo donc awa biso toza likolo ya remorque mpona se kuna moya kotambola eza te tomati mpo tokima likolo ya remorque donc eza somo awa eza somo mutu na ntaba mati likolo ya mutu likolo ya mutu donc awa mutu ya kosakana te